ko sala ba miracle tinda kabato baloba. Ba kende ko panza sango balobe loko ba muni. Yango ba ebisinga. Balobi nanga yawe. Ba ebisinga ye zambo salaka. Après avoir souko kango la folo bikende na yo kende ko ebisa na bande ko na yo loko yo moni yango ayebisinga alobinanga yawe ayebisinga yawe yo salaka Yesu sokyo salite na bomo inanga oyo Na kende ko yebisa lolenge ninyo sali Yesu sokyo salite na libota na koyo Na kende ko yebisa lolenge ninyo sali Ko salate nga ina zala katia boloko Na zua benediksyon de lipa na bomo Daniele na libula bankosi Kuna bankosi babanga kie Kangama na benga ma esclave kolonanga ye ya kosunganga Shadrach Meshach Abednego motamine ina moto pona likamonanga yo yo motamine ina moto pona libalananga motamine ina moto pona kobotananga motamine ina moto Pona mosala nanga motamine ina moto motamine ina moto eh eh yawe motamine ina moto na ilongi ya nzambe Basimba libala nangai Basimba kobota nangai Basimba bambongo nangai Basimba bolamu nangai Solo lelo yo Bako kukate Uliata kanisa kiende Ako kwe isadavi Solo lelo yo